na bomi moto. Pardon? Ba kanginga ba lobi ke na bomi moto. Ba lobi. Na yo bomi de. Na bomi de. Na di solo ngo zane. Solo Isaac na zaki na place nanga ya prière ba benga kingai vers 17h30 na numéro. Église Zap. Na numéro ya fi o. De église Zap. Eza na Mombele. Église nini? Numéro ya fi o. Église nini? C'est Sio. OK, d'accord. Donc benga kingana numéro ya fi o que vraiment donc kita de Kamboza a. Elinga na kiti ambotia Jezaki makasi. Na tuna ki ba pesanga précision. Et ça va plus précisément parce que moi j'étais du côté Kimwenza. Alors il a commis, il a pris la précision que non, non, l'État système quelque part là, naïe, na commis la sango, na moni mutute, na te. Ben encore pour que ça me là. Te, le mec en tout cas babomi mutu, awa, tu le côté comme numéro naïo, na téléphone na indé tobengiyo. Ah. Alors il a commis Nathalie, na juste somme. Je voulais ramasser ces histoires que Natcha Namutuka, Nabenga Batuto, Toche Namutuka, Somme Kangingaï. Ah, au Kouti Pemoutan. Nakouti, Oya Benga Kingati. Nakouti, Oya Benga Kingati. Au Kouti Kaibim. Kaibim. Yomogo, Yogi Somme, maman. Nati Kiango, et Nassina Logotaki déjà, sac, na na sapat moko. Donc, Kota Izan Mutuka Sanke Naeba. Et na suivi Somme, na tiki. Comment que vraiment donné la benga police va y avoir ça la constat de er to commis quelque part la na rompenga ba va y kalinga qui en tout cas obomi mutu parce que na utaki wana que obomi mutu mais na bomaki mutu te ngaite yo pa benga ko na qualité nini aza fidèle na yo ouais ole ole ba bengi yo mba moyo moko démarrer ti na lié na silisa qui déjà ya crime même. C'est qui déjà de prière. Ah. Je commençais déjà à descendre. De la vie. Bon, en tout cas, na le canal en adresse soit na, na commis une adresse, na kotipe vraiment donc bembe. Nous t'abenga ingai ou bato benga ingai. Mais elle a qui soutient. Oh mais tout le monde bah sous vêtements, ils ont été inquiétés non bato. Bah sous vêtements, na ezan na sac na. Yo le monde na sous vêtements. Na sac na ingai te, il faut le bah bien na sac na e. Oh ya ye. L'amba ezan la question. Ah, c'est toujours un commandant de Ozongi là. Commandant, bonjour. Bonjour. Expliquez biso to moni ko bimisi ba marto singa bilo ko za mu ebele awa. Et puis bokangi Musa ina nzam. Disolo zande. Isolé dali ke lobby na 21h. Na vandi na porte à bureau pour an ali officier permanent. Na tiki soda moko. Na tiki soda moko. Misuf na tiki ba bokende bokanga musique. Na ba na ngamba monga fula po ba ya na ngamba monga fula mi. La Bible a 4 musiques na bango. En tant que la monigara deux personnes en moto ba en moto vide. Mbang pa komanda le kombe wana kombo na ngai. Konda le kombe jeep mo rezo ya boy boy ki mo moko mo si kasi taka ba lo baboy. Jeep ele ki wa ba monga pe na mati na moto na vie agent na kuto très bureau bon. Petit a cabine wa za pemel mo tika la ki a we benga ba soda. To landi na point à virage na biso na ina beti boy telema a doublé. Toke neti na entrée à Virunga à mutage à la Kiwana na kiti na ina avancé à bimi deuxième bande à Kei na komi na porte ya poste na soit feed ba chef de poste na aux témoins à mutage elle mutu apete mina kiti ma bingo c'est que la police antenne antenne boya mutu ke boke ba mu ba bimi lisusu a ya vers rond point gab koko ma komi place à Kindele ngabu na olanda siko na makolo moto. Na Jean Bazola ndena sima. Ngasiko na ndo ki mambangu na moni sprinter ndenge faire manœuvre avec ndele wana na bimili boso na moya ki 3e. Na bine kokuma ka binga u fele kumina sani ngabite ba kanga ote. Mutu ka mo jeep mo eza kuna e bwa ki mutu ya solo e. Atele minga mo na ye na porte na ye. Ngabite bosi melote pona e bani pe kuna mingi. Kuna mo adwa e kuna. Bosi mbate ngam na landi ngam na ne bosi mbate. Ma mogo ba yo tubula pini ko asim. Tanga ki pouf. Kizi nga bi kitote matanga bino na liwo nga na matate yo kita pinga contact. Ayeko kita. A pinga contact na bloqué na kilek ne na feed na makulu. Na tiki a jan a sali nini concretement. Te baba lo ba ka bo ki mutu me wanga na na monite. To lande ka ninge to soke re information. Tanga na vi na tiki na feed ba kangena kati a bureau nga bi abimate.